Happy New Year, Happy New Bonsoir ba papa, ba mama, ba yaya, ba leki, bana na nga, ba ndeko na ngai. Lelo so na liboso na bino nga wa bino bolemba nga te nalobaka kaka na ya kaka mokonga nayebi naye bakobakisa nayebi ke boyebi me nabakisa kaka un de plus. Nini nangaki naloba mokwa lelo bandeko na nga naolobelaka likambo mi tolobaka enfant perdu mwana mobungi kati na makomi na Nzambe. Na Liki 15 ezali kotalisa biso mwana mobungi oyo azwaki part na ye mpe akende kobebisa yango. Kasi nini ngai nasosoli na kati na yango? Soki toke na makomi na Nzambe, lolenge Nzambe azali kotalisa biso lolenge nini abungaki, eza na Liki 15 verset 11 à 32 eza kotalisa biso histoire ya mwana wana. Kasi lolenge nini mwana abungisamaki, lolenge nini papa apesaki part na ye, totanga yango na makomi na Nzambe. Eza ko Yesu Masiya aza koloba parabole oyo, alobi: un homme avait deux fils. Le plus jeune dit à son père: père, donne-moi la part de mes fortunes qui me doit me revenir. Le père partagea son bien entre eux. Ndeko na ngai, papa oyo, ntango bana na ye baye liboso na ye, oyo ya moke, bandeko na ngai, toyebi ke bana suka baka na banzunzu na bango moko, eh? Bana bacourage na bango moko, bana makambo na bango moko, balaka na facilité ya kobimisa makambo sans ke bayeba grandeur nango to baconséquence nango. Alors mwana oyo soki alobi te: papa, ngai namoni, pesanga part na ngai oyo eza korevenir na ngai, nakende. Papa mpe adiskutaki te, mpo ayebaki nyonso azosala eza mpona bana na ye, nyonso abongisa eza mpona bolamu ya bana na ye, nyonso asala aza koprépare kaka bana na ye. Tata aboyaki te, azwaki mpe akaboli entre eux, apesi bango nyonso. Ya mokolo azwi part na ye, leki mpe azwi part na ye. Ya mokolo agardaki ya ye na kati na ndako. Ya moke alobi te: ya ngai fona mpenza nakende, mpo barêve nazalaka yango na vie, bato ifo bavivre nga, bayeba nga naza nani. Ya leki azwaki ya ye, abimaki, akendeki. Elingi koloba na biso nini, ndeko na ngai, na bomoi na biso? Elingi kotalisa biso lelo, biso baoyo makomi wana eza koloba na biso nini? Ntango toyaka epa Nzambe, d'abord tobotamaka na nzoto ya masumu. Kasi ntango tozwaka babaptême, tondimeli Nzambe, tobotami ya sika, tolobaka tokomi ya Nzambe. Yesu Masi aza koloba: oyo aza kati na nga, nga, nga naza kati na Tata. Donc ye na nga tokomi mutu moko, mpe na kati na Tata tokomi moko. Alors soki tokomaka ya Nzambe, de toza bahéritier ya Nzambe. Alors Nzambe, ntango toyaka mpe epa na ye, ntango tokomi bahéritier na ye, ndeko na ngai, automatiquement oyo nyonso ezali ya Nzambe ekomaka ya biso. Me tososolaka yango te. Ndeko na nga, so ozotambola kati na bonzambe, okomona esengo ya bonzambe. So ozotambola kati na bonzambe, eloko moko ezalaka mpasi te, parce que yo okomona na miso ya bomoto boye, okomona mpasi, me na molimo oza moto monene, mpo makomi na aza mpe eza koloba biso: nous n'avons pas lutter contre la chair. Donc ntango tozalaka makambo na bonzambe, lolenge ezali ya molimo, na kati na molimo, ndeko na ngai, tokomaka baprince na baprincesse ya Nzambe. Donc ye lolenge tobenge le roi des rois, le seigneur des seigneurs, tokomaka baprince na baprincesse. Kasi nini ekomelaka biso ntango okomi kati na bonzambe, okomi kohériter bomengo ya Nzambe, okomi kotambola bitumba, butu akobundela yo, mikakatano na moi akodéfendre yo, ozali na bozangi, Nzambe azokokisela yo, oza na kolela, bapasi ya bamaladi, mikakatano ya ndenge na ndenge, Nzambe azosalela yo? Me mingi ezalaka sikoyo, ntango Nzambe aza kosalela, olobi te: lokwa nasi nazwi part na ngai, nazalaka na maladi, nabiki, nazalaka na kolela, kolela esili, nazalaka kozanga bomengo, bomengo nazwi, nazalaka mbwamaka kati na bonzambe. Epai toyebaka soki ya solo tozalaki bahéritier na ye to tozalaki na biso kaka koyaki, toyaki kaka kokosana lokwa babaka mpo aadopte biso, lokwa nasi nazwi part na nga, tikanga nakende. Yesu Masi alobi nini? Tata na akaboli bomengo na bana mibale. Mwana wana akei, balobi atikalaki wana te, akendeki mosika. Eza lolenge, ndeko na ngai, nalobaka ntango Nzambe apambolaka biso. Ntango Nzambe azokokisela yo, ntango Nzambe aza kopesa esengeli apesa yo, omoni okoki, liloba na Nzambe ekomi bololo, ndako na Nzambe ekomi mbindo, esika bakosambela okomi omona yango ba distraction, bisika bonzambe ezali ekomi esika na yo ya monkeri, okomona ah nayebi nga. Ndeko na nga, surtout biso baoyo totanga makomi na Nzambe, tumboza na mwa 10 à 20 ans ya kocomprendre parole de Dieu, bongo sikoyo osi okomi na yo na bisika ya kufa, baya koteya yo, okoyoka kaka makambo wana toyebi. Bino boyebi ntango tobandaka yango, bino boyebi ndenge biso tobanda kosambela, bino boyebi milimo bani tobimisa. Ndeko na nga, tokomaka na balankashi wana. Balobi mwana wana akendeki mosika. Ndeko na nga, mingi mpe tozali lolenge wana. Nzambe akopambola yo, Nzambe akotombola yo, Nzambe akokomisa bisika okomi kotambola tanke okomi kotambola oyo ya bonzambe, apamboli yo na nyonso, okomona okimi mosika na Nzambe. Ntango tokimaka mosika na Nzambe, okei kokutana sikoyo na baoyo basila kopambwama na lolenge na bango ya mabe. Esika nzi Yesu Masiya koloba na biso, ozalaki beni na nzela na bonzambe, bapambolaki yo na nzela na bonzambe, nyonso ozwi Nzambe akokiseli yo, tellement ke okomi sikoyo na oyo nyonso esengeli, olongwe na présence ya Nzambe, oke kokutana sikoyo na bato oyo baza na bapratique na bango ya mabe. Mpo balobi na makomi na Nzambe, akendeki mosika. Ndeko na nga, mosika nyonso bautilisaka na Bible ezaka loin de la présence de Dieu. Soki balobi moto wana akomaki mosika, okomaki ezali mosika na bonzambe, alongwaki na présence ya Nzambe. Ndeko na ngai, eza lolenge biso Nzambe akokopambola, atomboli yo, akomi so bisika esengelaki, olobi ya solo, namoni loboko na Nzambe, namoni gloire na Nzambe, namoni ya solo Nzambe asalaka. Mwana bande kobela biki, mobali bande kobela biki, ngai nazalaki boye, nakomi boye, tala likambo to bande kolela butu moi, Nzambe ayanoli biso. Ndeko na nga, na nsima na yango tokomaka banani? Na nsima na yango tose comportaka ndenge nini? Na nsima na yango tokomaka bato ya nani? Totikalaka na présence ya Nzambe to tokomaka na biso na ka mosusu? Okomona siko, ndeko na ngai, Nzambe atomboli, ozalaki homme d'affaires, okoki kosala babusiness no na kati na bonzambe, ozalaki femme d'affaires, obanda osala baaffaire no kati na bonzambe, ozalaki na mosala na yo, Nzambe apambolaki yo, bapasteur babondelaki yo, bapesi yo fonction, otombwami, mbala moko okomi mosika na Nzambe. Ntango okomi mosika na Nzambe, okomi na bato oyo bayebi Nzambe te. Esika Yesu Masiya alingaki ateya biso ke ntango Nzambe apambolaka biso, esenge totikala na présence na ye, esenge totikala toujours na contrôle ya bonzambe. Me ntango tokendaka mosika, tokenda sikoyo kokutana na bato oyo baa na présence ya bonzambe te. Mpo na mokili oyo eza na bo baza ya Nzambe, eza mpe na bo baza kosalela Nzambe te. Balobi nini, ndeko na nga? Mingi, soki Nzambe atomboli, apamboli yo, okimi mosika na ye, oke na milieu sikoyo ya bato bayebi Nzambe te, yeba okomi cible na bango monene oyo bango bakoluka badétruire. Okokoma cible monene, ndeko na nga, bakoluka badépouiller yo, bakoluka basilisa yo. Alors soki basi basilisa, okomi esclave na bango. Balobi nini? Ntango mboka na pasi ekoti, pasi ekota endeni, ntango mwana wana bomengo ne nyonso esili, nyonso esili, oyo azwaki epai ya botata, tata ezali nani? Ezali Nzambe. Vie de prière esili, kozala kotambola kobanga Nzambe esili, nyonso ya bonzambe esili kati na ye. Bato wana bakodépouiller ye, basilisi ye, akomi pamba. Ndeko na nga, yeba ntango oza na bonzambe, oza na bozwi. Ndeko na nga, eya na eloko moko te eleki bonzambe. Okoki kozwa bandako, elekanaka. Okoki kozwa bana, balekanaka. Okoki kozwa mobali, alekanaka. Okoki kozwa mwasi, alekanaka. Okoki kotonga baimmeuble, nyonso elekanaka. Oyo elekanaka te, bonzambe. Ndeko na nga, amonaki lokola akei. Ntango basilisi kodépouiller ye, nzala ekoti na mboka wana. Amoni sikoyo ke o naza esu na eloko te. Bato mpe tozalaki na bango bazalaki nde koprofite nsima na nga. De mboka nayaki ezalaki nango mboka malonga te, mboka nayaki ezalaki nde mboka ya pasi, mboka nayaki nde ezalaki mboka minyoko. Ntango azalaki na bomengo amonaki yango te. Eza lolenge ndeko na ngai, okomona Nzambe atomboli yo na ntango oza na bozwi na yo, yo wana basi ebele, okomi gauche droite, nyonso okomi na makambo ebele ebele na bomoi na yo. Ntango sikoyo bakodepouille yo mpo take yo oza na ozwaki benediction epa bonzambe, oke nango bisika bonzambe te, oke bisika bato oyo bazalaka na bazalaka bato ya bonzambe te, ndeko na nga bakodepouille yo. Alo mpo nini osila okoma ya bango? Ya solo mwana wana akomaki ya bango. Ntango akomi ya bango balobi nini? Batie siko okoma na service na biso. Bato boni tokomona ozalaki na kati na bonzambe, un grand pasteur, un grand serviteur de Dieu, okoki kotamba na kobanga Nzambe. Nzambe apesi yo makabo, apesi yo onction, apesi yo connaissance, apesi yo crainte, apesi yo intelligence ya kotambwisa elanga na ye, ya kosunga libota na bana na ye, ya kobondela mpo na bana na ye, ya kobikisa bana na ye. Me ntango Nzambe okesko na kati ya bato oyo bazali na bilembo wana te, badepuye na nyonso ozalaki na yango, okomi siko esclave na bango. Ntango yo okomi esclave na bango, ekokoma ni esengeli osalela bango. Alo mpo osalela bango, baa na bakondisio bakopesa yo, bakondisio bakopesa yo, ndeko na ngai, yo okoka yango esika mwana nakokaki te. Balobi nini? Akomi kolia na bangulu. Bangulu na vie na biso lelo eza nini, ndeko na ngai? Ezali bato bazali kotambola na kati na bosoto, ezali bato bazali kotambola kati na kufa, ezali bato oyo komona mpo azwa mbongo ifo aboma, mpo asala likambo ifo akoma akoma, ifo asala basacrifice, ifo amela na makila bato mpo azwa. Balobi abande kolia na bangulu. Soki totali Yesu Masiya azwaki milimo mabe, abwakaka yango na bangulu. Ndeko na nga, ngulu eza kosignifie ke okomi na bisika ya kufa. Ngulu eza kosignifie milimo na kufa. Balobi akotaki, akomaki kovivre na bangulu. Ndeko na ngai, bato boni oyo tokomona azalaka ya Nzambe, akotambwa na kobanga Nzambe, azalaki kotosa Nzambe. Okomona soki atelemi, aza wana, aza kobengana milimo mabe, aza kointercede mpo na bato, aza kolendisa bato, aza kobikisa bato. Me lelo bakomi kobondela mpo na ye. Lelo akoma kotiola basalela Nzambe. Lelo akoma moto oyo soki liloba na Nzambe ekomi ya kofingama. Mpo nini? Oza kolia na bangulu. Okomona ndeko wana azalaka kolata kitoko, kolata na ekoma lolenge ya mbindo. Azalaka moto oyo soki azoloba, olobi ya solo bonzambe ezali awa. Me omoni langage na ekomi langage moko ya bato baza ya ngu bangulu. Ndeko na ngai, mingi esengeli tososola. Ntango Nzambe apambolaka biso, benediction wana tosalaka nango nini? Totiaka yango na service na ye, totikalaka pembeni mpo ntango tolingi tobunga ainterpele oke mwana yango olingi kobunga. Ntango Nzambe apambolaka biso, todemeraka toujours na présence na ye. Ndeko na ngai, esengeli tososola. Balobi na nsima kolia na bangulu, avandaki na kati na esika wana, akomi na service ya bato wana. Bato boni, ndeko na ngai, okomona ozalaki kotambwa na bonzambe, okoti na bascience occulte, bakomi kopesa bacondition, bakomi kooblige bamakambo mosusu, bakomi kotalisa bamakambo mosusu oyo na bomoi na okokaki kosala te. Kasi baoyo ya Nzambe, ndeko na ngai, esika Yesu Masiya alotalisa eke oyo aza na bilembo na Nzambe, Nzambe azalaka toujours wana, aza koluka baoyo ya ye. Yesu Masiya azala toujours wana, aza koluka baoyo ya yo babungi. Oyo balobi soki mosumuki moko abongwani, eza nkembo monene na mboka na ye. Balobi mwana wana avandaki ata lolenge nini epa tata na nga, bato ya misala kutu baza kovivre kitoko, ngai awa naza kovivre boye. Asosolaki, ndeko na nga, ntango conscience na biso esalaka, nazali wapi, nazosala nini awa, nini ezosala nga nini, bomoi na nga ezali nini, nazotambwisama ndenge nini. Ndeko na nga, to akizaka nano bato te. Avant tozwa tolakisa misapi pa bato, mitala nanu yo moko. Est-ce bomoi na ngai ezotambola lolenge Nzambe alingi? Lolenge nakovivre naza na kati na volonté na Nzambe. Ndenge nakola nakolamuka eza volonté ya Nzambe. Makambo nazosala ezoglorifie Nzambe. Lolenge nazotambola bo kotambola na nga eza kopesa Nzambe lokumu. Esika conscience na biso ntango esalaka, ndeko na nga, nde esika ekomaka porte ya kozonga na makolo ya Nzambe. Ndeko na nga, tant que conscience ya mutu nanu esali te, ata tokoki kobondela, ata tokoki kojeûner, soki nanu asosoli te bisika azali, ndeko na nga, ezali pamba, eza pamba. Yesu Masi alobi, ntango amoni avandi, alobi: "Ah, mpasi yo nga na komona esika oyo bato baza epa tata na nga baza bien." Ndeko na ngai, bato boni so ozotambola kati na bonzambe, bato boni oyo baenviaka yo? Oyebi bato boni oyo balobaka: "Naza ata lokola ye"? Mpo bonzambe, ndeko na ngai, nazali dina kobeta eloko wana. Nakoki koloba, navanda moko mosusu, ndeko mosusu azoyebisa ngai bi: "Ah, Josiane, en tout cas nakomprenaka yo te." Nga natuni: "Nini?" "En tout cas na makambo nyonso mpenza, kimia moko ozalaka nango, nayebi te." Natala ndeko wana, naseka. Mpo na nini? Ndeko na nga, na pasi nyonso kokutana yango na vie, na mikakatano nyonso kokutana yango na vie, na minyoko nyonso kokutana nango na vie, ndeko na nga, soki otombola miso no epa Nzambe, Nzambe abanda kolakisa basolution ya baproblème nyonso, abanda kotalisa bafinalité ya baproblème, anda kolakisa: "Mwana nga, azwa kimia." Ndeko wana, ntango atunaka nga, nayeba te na raison na otuna nga. Pete na nga kasa pete nga apesa nga remarque moko to alingi ajuge nga likambo moko oyo nayebi te. Mpo nga nasepela mpe moto so azocritiquer nga, esunga nga mingi mpo nameka koaméliorer na esika na kososola te. Ekozala na mokili, mais ya na problème moko te elekeli Nzambe. Bamikakatano ekozala na mokili, mais ya na mikakatano moko te elekela Nzambe. Ndeko na nga, soki omimona koza eloko pamba, eya na place baza komona oza motu monene. Soki omimonake nga naza eloko te, eya na bato oyo kaka présence na yo etiaka bango mal à l'aise. Eya na bisika mosusu, ndeko nango, oza komiyeba te, mais tant que Nzambe azoyeba yo, ndeko nango, oza na puissance mosusu. Alors mwana wana, ntango asosoli abi te bisika eza nazali eza ya ngai te, esenge nabima bisika oyo, esenge namipupola, esenge natelema. Atelemaki na banzi, akimaka, mpo balobi ya bazalaki au service ya bato wana. Ndeko na so, basi bakangi yo na minyololo, basi bakangi yo na bowumbu, sikoyo obima. Kasi asosolaki, molimo na Nzambe elandaki sesi papa na ye abande kointercéder mpo na mwana na ye. Lolenge Nzambe azali wana, balobi baangelo aza na Jésus Christ aza na, aza kointercéder jour no auprès du Père na faveur na biso. Mosusu, ndeko na ngai, nalandaka mingi, souvent nalandaka ye, eza ndeko na biso aza na Rotterdam. Mingi alobela makambo ya bandeko na biso, communauté na biso ya bacongolais, makambo ka nde bacongolais tovivaka. Alors soki na bino alanda ye, naka mingi na bitili ya kolanda ye mingi te, mais oka oke na bino alanda kaka video na ye, okomona azopesa nga message oyo Nzambe aza kointerpeller mpe ngai quelque part. Na ntango azongi, kozonga azongi, Nzambe ainterpeller ye, conscience na esali, asosoliki azalaki na kati na mabunga, asosoliki azalaki vraiment mosika na Nzambe, asosoliki ya solo bomoi na ngai ebebisami, nga mutu nazalaki na nga prince, nga mutu nazalaki kocommander, nga mutu nazalaki kodiriger, lelo bakomi kozwa contrôle likolo na nga. Ntango asosoli, akimaki. Ndeko na nga, Nzambe azelaka tosala pas ya liboso kaka biso tosalaka. Ndeko na nga, oyo etikalaka ekomaka bonzambe. Nzambe azela kaka yo olakisa volonté na yo, le reste ekomaka ye. Nzambe alingaka totelema, totia kaka lokolo na bosenga na ye, le reste ekomaka ye. Balobi ntan kaka abandi kokende, kokóma komi kaka pembeni, tata na si amoni na mosika. Tata azelaki teke mwana ya kogumbama. Tata alataki lolendo te, eya lolenge ya Nzambe. Nzambe azelaka biso te na bamabe na biso, na bambindo na biso, na bosoto na biso. Alobi ayambaka biso lolenge tozali. Alobaki te: "Bosukole nanu, bolatise na mpo nga nayamba ye." Non, ayambaki ye kaka na bosoto na mbindo na ye. Ntango ayambi, alobi te. Atali siko mwana nga aza salite, mwana nga aza mbindo, ta mwana nga abebisami. Eza nde ntango Nzambe ayambaka biso, akomi kotala oyo oh, esiko mama Josiane, pasi oyo tika nalongola, mikakatano tika nalongola, kolelo tika nalongola. Abandi kolongola yo bapasi na bapasi nyonso oyo okendeki koankese bisika okendeki. Balobi balatisi ye elamba kitoko, balatisi ye bage, balatisi ye sapato, bakomisi ye peto. Combien de fois nde ntango maloba na Nzambe, ndeko na nga, sandale eza parole de Dieu oyo eza kotambwisa bomoi na yo. Ta balatisi elamba kitoko, eza Molimo Santu oyo akoti kati na yo, abandi kopesa lumière mpe valeur ya nyonso ozali na yango. Ta balatisi elembo, eza makila na Yesu Masiya, eza elembo ya bomoi oyo eza kotalisa gloire na Nzambe. Papa alobi mwana na ngai oyo akufaka. Ndeko na ngai, ntango tolongwaka na presence ya Nzambe, ntango tokendaka mosika na Nzambe, ntango tobungaka presence ya Nzambe, ndeko na ngai, liboso na Nzambe tozala bakufi. Yango nalobaki na Ezekiel. So, Nzambe aza koloba, Ezekiel, eske mikuwa ekozwa bomoi? Ezekiel alobaki, Nzambe, yo nde oyebi. Nzambe amonaki bana ya Israele mikuwa, mais Ezekiel abandi komona peuple ya Israele. Papa alobi nini? Mwana na ngai azalaki mwana yango akufaki, azongi na bomoi, me mwana nakufaki te. Ndeko na nga, boni tozali bakufi na miso na Nzambe? Boni na presence ya Nzambe toza ya kopola? Boni na miso ya Nzambe toza esu koexiste te? Me toza na mangomba ya Nzambe, tokoprie, tokosala nyonso. Boni tozali kotambola, kasi gloire na Nzambe eza mosika na biso. Alobi mwana nga akufaki, alobi te mwana nga abungaki, alobi mwana na nga akufaki, azongi na bomoi. Ndeko na ngai, mawa Nzambe likolo na biso. Nzambe amona biso bana, amona biso bakufi te. Nzambe amona biso ya ye, amona biso bakufi te. Aki feti mpo liloba Nzambe eza koloba biso kobika moko epesaka nkembo monene na mboka na ye. Kasi ndeko na mobali ntango aye na esika asepela, alobi nini? Papa, moto oyo akende kozwi bomengo na yo, ake kobebisa yango, lelo azongi, yo oyambi ye. Ndeko na nga, mbala boni kaka na kati na mokili oyo ndeko na biso abungaki, tokomona ngo bapastere bakokweya, basalela Nzambe bakokweya, bandeko na biso basi mibali bakokweya, bakobungisama, bakokota na bamonde ya basianse occulte, bakokota na bisika mbindo. Me tosambelaka na bango, topriaka na bango, tojenaka na bango, tointercedaka na bango, totambo tosalaka baveille de prière na bango, totambolaka elongo na bango. Me ntango babungisami na esika, ntango bazongi na bonzambe, toyamba bango na bolingo, tozala bomoko, tosimbana, tosepela elongo. To bataka okendeki, Nzambe apambolaki, ozwi nyonso, me tala nyonso ozwaki ndenge ebebisami. Ulie tobanda kotyola ndeko wana, tala kutu libala na ekufa, tala ndeko wana kutu azobota bana, akende kobota nde bakoma bashege, tala ndeko wana azwaka kutu bomengo, tala bandako asomba ekoma babar. Kasi ndenge totyolanaka, oyo akendeki akende kobebisa oyo ya ye na buzoba, oyo atikalaki atikalaki atikali egoïste. Alobi mbolo kwa ye kuta akei na bomengo ya nga oyo papa, mpo babi bakabolaki bango mibale na oyo ya papa na oyo ya nga, lokwanga moto natikali na papa, nyonso ekomi ya nga. Tala egoïsme etwa nango. Nzambe na lola, me tokomisa Nzambe ya nga. Lokwanga mama Josiane aza koedifiaka boye, de naomona nga kaka moto Nzambe aza ya nga. Nakomona pasteur mosusu kutu akoki koloba na nga eloko te, nakomona frère mosusu kutu akoki koteya nga eloko moko te. Tala égoïsme etwa nango. Okomona ekomi sujet de moquerie. E kasi ya bande kosambela, tala ndenge akoma. Tokomona yango na baréseaux sociaux, sujet mobimba ya pasteur, sujet mobimba ya sœur, sujet mobimba ya ndeko boye. Mpo na nini? Baenfant perdu oyo atikalaka na papa de, mpo na ye lokwa ndeko na abungaki, ezalaki esengo mpo na ye. Ndenge ndeko na abebisamaki, amonaki nkembo mpo na ndeko na lokola akendeki mosika, mpo na alobaki natikali kogagner terrain mobimba. Me papa lokola azali Nzambe, mposa na ye milimo na bana nyonso ebika. Biso nyonso tozala na se na makolo na ye, biso nyonso tozwa bomoi. Ndeko na ngai, ntango bandeko na biso babungaka, toluka toluka bango na mabe. Biso nyonso tozala na presence ya Nzambe. Kasi ntango bandeko na biso bazongaka, ekomaka okomona méfiance na kati na biso, okokoma bamonkeri kati na biso, okomona litio kati na biso. Kasi se pardon, kosambela nde nazondima na nga te. Ndenge azongi wana, nandimi te akozonga na ye. Ye asambelaka lokuta. Ndeko na nga, tobondela mingi mpona bandeko na biso. Ntango bazopusana pembeni na biso, tobwaka bango te. Ntango bazopusana pembeni na biso, tozala ensemble. Ntango bazopusana pembeni na biso, tosepela. Po posa na Nzambe, milimo wana mpe ebika. Ata bazalaka na biso, bake mosika, topusa bango pembeni na biso. Mingi oza koba, Nzambe, nga kutu nasalelaka yo, nazalaka na yo tout le temps, natambola na kobanga yo. Tala kutu mutu wana azalaki na bonzambe, ta kutu akomi na masumu, kaka sikoyo andimeli. Otala situation na ye. Ndeko na nga, kabongo, surtout biso bao towumela na kati na bonzambe, okomona ndeko mosusu kaka ayaki lobi, Nzambe apamboli ye, ekomi juge, nandimi te, ye akoti kaka nganga, ye asimbi kisi. Ndeko na ngai, nini yo ozomona kwa neti yo ozotambola na présence ya Nzambe butu moi? Ndeko, nani yebi soki ozotambola na présence ya Nzambe butu moi? Parce que oza na église, parce que oza na intercession, parce que oza diacre, oza parce que oza diacre, parce que oza évangéliste, ou bien mpo ozosimba Bible. Mais ndeko na nga, wana apparence ya libanda, parce que Nzambe ayanolaka selon mitema na biso. Mwana alobi nini? Papa, ngai nazalaka no abutu moi, natosaka no, natambolaka na nzela no, nasalaka nyonso olobaka na ngai. Nao nabebisa atali mokolo moko liboso na yo te. Mais papa nalobi nini? Papa alobi nini? Mwana ngai, nazalaka no awa, nyonso eza na ngai eza ya yo. Ndeko na nga, sepelaka na nyonso oza na yango. Ndeko na nga, sepelaka na nyonso Nzambe apesi yo. Ntango ndeko na aza kozwa, sepela. Ntango ndeko na Nzambe aza kopambola, sepela. Sepelaka na nyonso ya bozwi ya baninga na yo. Nzambe alobi, tata alobi ni, mwana nga, ozalaka na ngai, nyonso eza na ngai eza ya yo. Okoki kosepela te ndeko no akufaki? Papa azoloba te ke mwana abungaki to mwana akende mosika. Aza ba ndeko no akufaki, azongi na bomoi, okoki kosepela te? Esengeli toyeba kososola ta bandeko na biso babungaka, ta bandeko na biso bakendaka na kati na mabe te. Ndeko na nga, tant que toa na kati na bonzambe, tolelaka mawa kati na bango, tolelaka mawa kati na bango. Ndeko na nga, eya na ndeko mosusu, ta mosusu na potopoto azali, aza komiyeba teke aza na kati na potopoto. Ye azomona ke makambo azosala eza kitoko. Moto aliboma, ndeko na nga, ayebaka teke aza moto aliboma. Ye amonaka likolo afulu ke azovivre vie normale. Yo nde okomonaki aza moto ya liboma, parce que yo oza na conscience. Bandeko misusu, conscience, Satan aetufa yango. Bato mosusu, Satan abungisa conscience na bango. Ndeko na nga, mpo monguna adétruire, kodétruire d'abord conscience na yo, mpo oyeba makambo nini ozosala te. Mais ne pas sepela boye koya, ndeko na etema, égoïsme oyo eza kati na biso lelo, égoïsme oyo elati biso moko ya lelo, mutu nyonso akomi kowela intérêt na. Ndeko na nga, biloko nyonso tokowela na mokili oyo, towela bokonzi na lola. Surtout nde na kotala bandeko nyonso kowela bomengo ya mokili, otongi bandako, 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 d'un coup liwa mpe azalaka ne na rendez-vous te, atelemeli yo. Oyo bakotikala kosepela biloko yo ose sacrifiaka, oyebi kutu te. Towela bokonzi na lola. Bokonzi na lola eleki nyonso. Toyeba kokende yango na kati na mbindo te. Ndeko na ngai, Nzambe akopambola nini okosala nango? Okokóma égoïste, oboyi partage na bandeko na yo, to okokóma moto oyo okomi kobwaka yango na fulu mpo oyebi valeur na yango te? Papa pete, mpo akóma na richesse nyonso wana, anyokwamaka. Mais yo bapesi yo. Ndeko na ngai, Yesu Masiya na ekulusu andimi kotika gloire, alati nzoto na masumu, akiti na mokili na masumu oyo, andimi kokufa mpo ete yo na nga un jour tozwa héritage oyo azopesa biso. Bongo héritage ya ndeko na ngai, yo okomisi yango konyata yango. Nzambe apesi yo héritage na ye. Apamboli yo na lolenge nyonso. Okomona obande kolela na bota. Nzambe apesi yo bana. Bana wana obombi bango, obateli bango lolenge obande kosengela bango. Mingi tokomona lelo bana baza bashege. Tala lolenge tokoloba ke ba enfant perdu. Bana ebele lelo baa bashege. Batate bana ebele so lelo ozwi micro bandi kotuna bana wana. Papa na bino obotamaka ndenge nakomi biso tanga nabotamaka, papa na biso azalaka bo, azalaka mama na biso azalaka, nga kutu babotanga na Ngaliema, nga kutu babotanga na Kinoise, nga kutu babotanga. Okomona bana wana ere wana ezalaka bénédiction, mais lelo bénédiction wana, ndeko na ngai, yo osali nango nini? Bana oyo baza kolia lelo na balabala, mpo na nini mama okoki kobomba bénédiction ya Nzambe malamu te? Mpo na yo, ntango okende yango mosika na mosika na présence na Nzambe, tala ndenge Satan détruire oyo ezalaki likabo na Nzambe. Papa, Nzambe apamboli yo, apesi yo bénédiction, lelo ozali moto oza kotelengana. Osalaki bénédiction ya Nzambe nini? Otambwisaki bénédiction ya Nzambe lolenge nini? Nzambe apesaki yo, osali nango nini? Ndeko na ngai, soki tokoyeba kosalela yango te, ndeko na ngai, kozala kaka pasi. Loba mingi, mais mwa moke nalingai kopartager na bino, ndeko na ngai, yango wana. Ntango Nzambe aza kopambola biso, toyeba bénédiction ya Nzambe lelo nini tokotambola nango. Mpe ntango Nzambe asili kopesa biso, tozala mpe baégoïste te, ke lolenge nga nazwi, ndeko azwa lisusu te. Lolenge Nzambe apamboli nga, nakomisi Nzambe propriété privée na nga. Lolenge Nzambe aza kosalela ngai, donc akoki kosalela bato misusu te. Ndeko na ngai, Nzambe aza wana, afungola maboko mpona moto nyonso. Koyebaka kotosa makomi na ye, kotambola na kobanga ye, kotambola na kotosa ye. Mais makomi na Nzambe eza koloba: mieux que l'obéissance que le sacrifice. Ndeko na ngai, tant okojeûner, okoki koprier, okoki kosala baveillée de prière, mais tant que parole de Dieu oza kotosa yango te, ye na ye eza nango baformalité oza kosala. Mais tant que obéissance eza na parole de Dieu te, eza lolenge toa na mboka oyo, osoki ovioler kaka loi, oza na mibe, oza na etumbu na yo. Bongo epa Nzambe, ndeko na nga, nakamwaka mingi ntango toza kobanga baloi ya bato, mais ya Nzambe tokoka kobanga te. Eske tokososola oyo ya nzoto? Nzoto ekoki kopola ya mabele, mpe ntango tokufa, komoni makambo nyonso ekwei. Bongo loi ya molimo, pourquoi tokoka kotosa yango te? Nini eza koempêcher biso mpo totosa loi ya molimo? Nzambe apesi biso loi oyo ekopermettre un jour tokóma na nkembo na ye. Mokomona tokobanga ya mokili, mais tokoka kobanga bonzambe te. Tokotosa ya mokili, tokoka kotosa bonzambe te. Tokotambola na oyo ya mokili, mais ya bonzambe tobwaki mosika. Nzambe apesaka connaissance mpe intelligence, Nzambe apesaka discernement, ayeba kososolisa bino nini angaki na partage elongo na bino. Ndeko na nga, soki Nzambe na lola oyo apermettre totraverser 2021, oyo akopermettre te tokutana 2022, azala na bino. Bana Nzambe, ezala mopanga oyo ekoséparer le bien le mal. Tika ete liloba na Nzambe oyo ebakisa biso connaissance, intelligence na oyo oyebaki te. Tika ete einterpeller oyo na moke oyo nakoki kopartager no, ndeko na ngai, elamuso na mwa quelque part obande kososola te. Tika ete Nzambe alola moke na likolo na se, oyo akopesaka biso pema mokolo na mokolo, ayeba kobakisa biso bino de plus. Merci beaucoup, on est ensemble, que Dieu vous bénisse.